azali kasembe mboka oyo mboka yango butu ezali te ndako nanga ezali soki nasikolami te nakei mpona pate ebole olingwa nzambe monene mingi tokoki kolimbola te ekei mpenza likolo mingi ekiti pe nase wikilo eleki kokwei nzambe akabi pate asombi mwana mosumuki alimbisima witala bolingo nzambe wi etondi bozwi ezali na suka te ekoyembama seko na seko na basantu mpe banze tokamata mai ya ebale mapatalo kolakasa wana zetenyo so ekomeli mpe motonyo so mokomi kolimbola kolingwa nzambe mai makoka uka kasa ekosi sila nyonso ebandeli mpe bitala bolingo kolingwa nzambe wi etondi bozi ezali na suka te ekoyembama seko na seko na basantu mpe banze. Amen. Est-ce que c'est vous allez? Amen. Vous avez commis au bien? Amen. Mettez-la Yesu maboko makasi. Ok. Vraiment, naïbi que mercredi prochain, on reçoit temps pour un témoignage. Tozo lingate le sambo. Et où me la mingi, parce que le kola le rombo les ali, singi batuba songa. Avant, mercredi prochain, jamoko nako exoteka muke na bonde pour la babeli. Alors, pour préparer ba témoignage na bino oyo bokopesa. Mais le lot n'a bien qu'un frère Joël et Foloko. Aya après ce témoignage, ce qui a regardé. Napesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Ngai nalingi na témoigner parce que soki na bombi mosusu ekoya koleka ebele. Ngai nazalaki évangéliser penja na moto te. Nazalaki de passage sur avenue Bonsomi. Nautaki prière place na sambelaka na église Amen. Na komi awa na oki voix. Et singa bi lobi okota lo sambwa. Na komi na contention na motema nanga na okota osambwa bon nazalaki tellement dérangé na kei côté na banda okenda na zoki butu mo na za leste pour na okota osambwa na tiaki njabe na prière juste 15 heures kutenga na Air Congo na
nazongi ndako nakomi bona nazalaki seulement na 1000 francs na poche naputi transport na ye Congo nakomi na ndako nayi bona okenda mpe losamba ngo ndeni sans offrande sans eloko moko nzambe soki olingi nakenda losamba opesaka mbongo offrande en tout cas abengaki nga na yawa nabimi na balabala kaka na entre ya beni na biso na tumi mpona kupena ndeko moko abenga 2000 nandimi sikoki ezalaki baconfirmation na ya na ye nakomi bon selon ngai nde nayebi nde mpe nayokaka awa kombo ya Yesu etangimaka moke Abraham etangimaka ebele me naye kokuta confusion nakuti vraiment confusion eloko etungisaki motu na ngai yango wana nandimi message le jour wana nazalaki totalement convaincu après nabimi nazongi ntango nakomi na ndako nalali na butu jour wana eleki deuxième jour troisième jour njoyi aswi nga na loboko ntango njoyi aswi ngai faye na ya losambo loboko evimbaki makasi nayebi bon naokaka mpe nzambe yango na sango nalingi namona nzambe abonuya loboko ndenge evimbi boye lobi eza mokolo ya losambo nasepelaka mingi kobeta maboko ifo loboko ekika na une heure situation esagrave na ndenge ya kosakana te evimbi makasi ekomi kotambwisa douleur wana nayebi nga naokaka kaka koyoka naoki mpe bato bakoleka batémoye nga mpe nalingi na témoye en tout cas loboko etikaki ya kobimba me maladi wana esilaki ntongo etani ndeko nakenda epai na bia loboko mpe ya kobimba nga abi te wana ka ndenge ekotaki nde ekobimba ndenge mpe ekotaki ndenge ebibi nake mosala ekomi ba 15 heures nabima loboko yango ezokita te nakoti na ndako na bondeli après to ba 40 minutes boye loboko ezongi ndenge ezapo wana eleki nabandi lisusu nazalaka dérange na appendicite ekosalaka ata ba 20 appendicite enyokolanga mingi naliaka mingi natonda te nasaka mpenza makambo makasi mingi te nabala osala mwa sport nasaka te mpo so batuti nga na boko mais ntango nayei nandimi message nandimi nayei nandimi nabatisami en tout cas premier dimanche kaka nakotaka te nandimaka kobatisama nabatisami mais naye komona miracle parce que oyo nga nakomona ezaka mwa mike ya minene namoni deya koya liboso yango mpona témoigner namoni opération sans cicatrice nalali na butu namoni baosala nga opération et puis natongo nalamuki naoki place wana neti mwa douleur nasimba boye naoki neti nyama swinga place wana ya likumu awa nasimba naoki neti nyama swinga natomboyelama na verifie namoni yango eza oyo nabi oh nalati ndoto bosala nga opération 4 personnes moko azosala ngai mibale misato basimbi ngai kosimba sikoyo nalamuki namoni eza nini na eseye nameki koeseye na mwa makambo makasi nameki koeseye en tout cas sika nde naza boye nasuna appendicite te nakei koverifie yango eza te yango napesi nzambe merci tobetela Yesu maboko makasi Yesu aza elombe moto atei ye te Yesu ye moko atei ye alakisi ye esika ya kosambela wana ata olobi ata oye okokoka kozongisa ye nsima te okoka kodekuraje ye te parce que Yesu ye moko nde asololi na ye pe Yesu ye moko abikisi ye Yesu aza na bomoi ya solo omoni alobi abanda okanisaki awa batanga kaka Branham Yesu kaka muke te awa Yesu nde mokonzi ye nde totangaka ye mingi ye nde toyembaka ye toteyaka ye tokumisaka ye totombolaka ye soki otomboli Yesu te olakelami mabe amen Yesu nde Nzambe ya Branham Branham na Yesu bana baninga te Yesu Nzambe Branham musakoli Branham mwana ya Nzambe Branham aza mwana na Yesu mosali na Yesu mondimi pe na Yesu amen esengeli kokumisa mokeli na esika ya kokumisa ekelamu lobe tozalaki na ndeko mosusu frère na ngai David ye mpe abandaki kosambela awa te azalaki na eglise moko azalaki kutu prédicateur me euta kuna Nzambe asololi na ye alobi ngai Nzambe naza awa te naza awa te
Après, Zambe oza wate oza wapi. Alobitala. Landa moto wana. Zambe alakisi yengai. Avec à quoi on peut ça témoigner quand on me frère David azali wa. Il fallait envoyer ici. Quand il était les lois azali, Aïssa il a voyager. Azali. Ah, il fallait voyager les lois ce qui est maintenant. Oui bien. Ah, lobby azala kina. Ndako abetelinga. Après, abenga kipengai. Abenga bi pasteur. Tozala ki na concession ngai. Tozala ki yo ou bien botu. Tozala ki je crois Freddy botu. Abena masoli ngai boy boy. Siko na sala nini? Na rape na église ngai, na rap kudu motei. Na obia. Na obia ese ngana yebio. Ote. Na obia. Tout na moto ya sola kira yo. Aye bisayo. Après, il a gagné à la négligence. Après, on a à côté qui n'a pas. Na lo samouraï, pasteur on a sali isarasa. Bongo isili, ateki ba mouraï. Et après, aye agereme Kinshasa tango ya yoki na radio na zote obi wana tamboli ba église a kotia wa bimia wa kotia wa luki solution bi pa nyonso zero ayoki mungu na radio obi nani yango zote ya boy oh pasteur Jacques kasi sikazamba lobaki na ngana ke elepika ya kitafutani na hii na bonde lipo na hii Nzambe ya pamboli alobea zaraki azo bela mwasi na hii bana na hii kubela aluka mbongo azo akate et après Nzambe ya pamboli waneke Yesu aza Nzambe ya solo Nzambe o yanguya nyoso. Ok. Toko zoangonga mingi te. Natie za mkola mbula esemeli tozonga na kino kile bandako. Est-ce que bon après pour la kolia? Amen. Boli boyo kailo banazambe. Alors lelo to côté yama lisusu na kaisi to pambola maki dimanche. Nani apambola maki dimanche? Ah. Voilà. Lelo lisusu. Okopambolama. Nabengi révérend Carlos Baruti. Aya côté ya. Nzambe apambola bino mingi. Amen. Apambola mingi pasteur Jacques. Amen. Apambola vraiment. Aosamu samu ne na mboka o. Et toujours ka ba témoignage. Dieu atinda mutepa na yo. C'est-à-dire a confiance na yo. Nzambe atinda mutepa na yo. Les facilitaires. Nzambe na Moïse. Nzambe na Abraham. Alors tu savons d'autres. Nenga lo tsaki Abraham robota mwana. Alors tu as d'autres. Qui n'est pas ton salut wana yangai. C'est-à-dire longola doute na musali na ye. Nzambe ratindi yo amoni ba faiblesse na ye. Amoni bonzambe. Nyonso ya kolobela yo. Il faut croire en amour. Au comprendre, te. Il faut croire. Ndima. Yo il faut croire kaka. Ondima. Pour erreur bala ça qui yo ye. Ya salakite.
mutu alakisaki yo c'est problème tout na ye abapeso ya nzamba akosala erreur te eloko moko te nzamba akosala eza erreur akosala erreur osala libunga te nzambe na mweza asala erreur jamais aza yo te eza ye moko alakisi yo mutu keba ata soki balakisi yo mutu te se mutu mo alobi nzambe alakisi yenga mutu wana yo mpe banda kobanga yo banda kobanga musu alakisi ye mpo ekebisa yo batemoniaka pamba te po yo mpo ozoyo kozwa mayele nga alobaka ngo Eli ayaki na mokili akende na mo Carmel ayebi oyo aza na nzambe ya solo akitisa nini moto mpo ayebi ki akitisaka moto ayebi ki aya na nzambe Branham aye ye mpe Eli azalaki na moto alobi oyo atie tembe aya na droite na ngai alobaka mobali ayebeke ange aza wana mais diable azalaki mayele abeli yango yeyo kuna akosaki biso toyaki akata biso mitu mutu moko teyaki na droite na ye po bayebeke moto ezali semi navaa nanga na ba nakufa nanga soni ke nakufa na publike beso un enfant de Dieu attend un serviteur de Dieu véritable azalaka na ange mosala nzambe asola atambola na mwanje soki oluka mabe no okuta na nzambe na ye asem bofungola matoi témoignage oyo eza fort eta tolimoka makasi nzambe abi ndako na ngai yango wana paster na oye wana longola doute longola doute longola tembe yeba kozala na nzela malamu mutu ayebi ki ana nzela malamu ate erumela biki na kokoma po nzela azokende ezali malamu me mutu ana nzela azotatone ayebi nzela azokende te akofrone na nzela keba soki osalaki 100 pas okomi na nzela eza yango te ere ozongo osa mpe su 100 pas operdre kote na véritable nzela eza nzela ya Kristo nzambe apambola bino mingi nzambe na Branham apambolama bato bakanisa biso tokumisaka Branham te tokumisaka Jésus paster nzambe apambola obi Branham mpe aza mondimi ya Yesu avant azala prophète mpe azala mondimi na nzambe so ondimi nzambe etaka opesa mosala te na bango olobi na radio soki moto atere ya repentance te nadi ye mo na se repentir te abongo ino motema te nzambe apambola bino mingi yabiki ya mokolo ya délivrance nzambe osala bikambo nandimiki akozala délivre lelo totema otanga parole de Dieu tanga iloba na nzambe totanga na Hébreu 13:8 bayebele zomi na misato verset mwambi Jésus est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Yesu azali motindo moko lobi lelo pe libela na libela. Dieu notre Père céleste. Nzambe tambi so alola. Nzambe na bonuya. Toti église na maboko na yo. Yo ndo loba na biso. Longola nga na nzela. Wendre ngai po bano bana besoin na yo. So otali ngai Yesu na okolobe loko te. Mena mitiki liboso na yo. Lokola micro ya pamba yo sayela ngai na singa au nom de Jésus amen amen. Si j'ai na ngai lelo mutuna litea le Dieu immuable
Nzambe oyo abongwanaka te. Le Dieu immuable, Nzambe oyo abongwanaka te. c'est le Dieu qui ne change pas. Ezali Nzambe oyo abongwanaka te. Il est le même hier, Azali motu moko lobi. aujourd'hui Lelo et éternellement. pe libela na libela. Il restera toujours Dieu. Akotikala kaka. C'est-à-dire, Nzambe. Elingi koloba. sa puissance Nguya na ye. n'a pas de fin. Eza na suka te. Son amour Bolingo na ye. n'a pas de fin. Eza na suka te. Sa réussite Elonga na ye. n'a pas de fin. Eza na suka te. Son bénédiction Mapamboli na ye. n'a pas de fin. Eza na suka te. Immuable. Oyo abongwanaka te. Nzambe a changé te. Nan akotika ape ko changer te. Frère Branham dit, Devant alobi. na Dieu immuable. Na réalité Nzambe abongwanaka te. Paragraphe 7. Paragraphe Sambo. Beaucoup de choses changent. Makambo ebele ebongwanaka. Le temps change. Ngonga ebongwanaka. Le temps change. Batango ebongwanaka. 8 heures ndenge moyo 8 heures ezalaki. Na apoko eza ndenge moko te. Batu mpe babongwanaka. Ndenge ozalaki mwana. Na ndenge okoli oza ndenge moko te. Le Dieu immuable. Nzambe abongwanaka te. Abi nyonso echangeaka. Nyonso ebongwanaka. Mais eloko echangeaka te. Ezalaka Dieu. Kaka Nzambe. Ye abongwanaka te. Nyonso ekochange. Mais ye azaka na position na ye. Mutu akobongwana. Lelo azalaki bien, lobi a changé. Azalaki chrétien akomi mopagane. Azalaki mopagane akomi chrétien. Mutu alingi kobongwana mingi. Azalaki mobali ona koma mwasi. Mais le Dieu ne change pas. Nzambe abongwanaka te. Ce babi Nzamba changera te. C'est-à-dire, ba caractéristique na nyonso changera te. Makoki na ye nyonso. Nenga zaki na ebandeli. Nenga za lelo, eza ndenge moko. Nenga zaki na Paul, ndenge pa zaki na Branham. Nenga za na Branham, nenga za na Bonuya. Il ne change pas. Abongwanaka te. Akotikela ko changer te. Ya changera te. Nzambe ya Abraham. Ndakomaki ya Isaac. C'était le même Dieu. Ezalaki kaka Nzambe yango moko. Nzambe na Moïse. Ndakomaki ya Josué. Ya mukiete. Kaka tie moko wana. Kaka Nzambe yango moko. Je vois de l'Ancien Testament. Jago ya kondima na kala. C'est Jésus dans le Nouveau. Ezali Yesu kata na kondima na A sika. changé te. Abongwani te. Et le côté qu'on changer. Il y a des paroles de Dieu. Yende iloba na Nzambe. Il y a des vérités. Yende solo. Il y a des éternités. Yende seko na Et on seko. y est changé. Banda tobo tama. Moi est changé. Bon Nzamba ko changer. Banda tobo tama. Ma est changé. Fleuve de Zaranango et qui kaka boye. Nane sala sens contraire te. Pour nanini, pour mutu atindango, aesango kitaka boye. Nani atindango, eza Christ. A changé la position a été. Par rapport à parole, elle est unique. Par rapport à la parole de Dieu, il a embatté. Il a embatté dans le moko. Pas couvrir en côté. Bazipaka te. Pas comme ça, on peut quitter côté. Et ça, quand on a quitté côté, la force de Dieu, c'est quoi? Ngoya na Nzambe nde nini? C'est par la foi. Ezali nde na kondima. Si tu as la foi, Soko zena kondima. tu es un véritable chrétien. Ozali mo Kristo solo. Qu'est-ce que la foi? Kondima nde nini? C'est Christ lui-même. Ezali nde Kristo ye moko. Tout le monde a la foi. Moto na sasa kondima te. La foi, Kondima c'est Dieu lui-même. ezali nde Nzambe ye C'est la moko. foi qui appelle Dieu en existence. Kondima nde benga ka Nzambe aya na mosala. Pour avoir la foi,
Il faut être un véritable chrétien. ozala mokristo ya solo. La foi, Kondima eza koloba te ke na ndima Yesu. Non, te c'est quelque chose en toi. eza nde eloko moko kati na yo. Bato bazomona yango te, mais yo moko yebi. Frère me dit, la paragraphe 9, si un malade implore la grâce et la miséricorde de Dieu, Soki mobeli moko azali kosenga ngolu na Nzambe, Dieu a répondre. Nzambe akopesa yano. Soki yo po zongi lobi, na même base na ye, ose la même chose. Pourquoi Mpo nini? il ne changeait pas? Mpo abomonaka te. Yaza muntu te. Po abongola makanisi. Alingaki lobi lobi aboya. Frère me dit, chaque âme qui vient de Dieu, Moto nyonso toti na Nzambe, il doit croire que Dieu existe. esengela ndima ete Nzambe azali. Comment tu peux croire que Dieu existe? Ndenge nini okoki kondima ete Nzambe C'est azali? la profondeur en toi. Ezali nde na bozindo moko kati na yo. Tu dois avoir quelque chose en toi. Esengeli ozala na eloko moko kati na yo. Une dimension de Jésus est réelle. Nde Si okoyeba vous ete êtes Nzambe en azali na- côté, on peut changer l'église. Frère, on a changé l'église. Dieu n'a la question là. Il est comme Abraham. azali lokola Abraham. Notre Dieu, c'est le Dieu de séparation. Nzambe na biso azali Nzambe ya kokabola. Il nous sépare avec le péché. Akaboli biso na masumu. Il nous sépare avec les gens du mal. Akaboli biso na makambo na mokili Nous na avons makambo un Dieu mabe. de séparation. Toza na Nzambe oyo ya kokabola ya bokabwani. Il y a une séparation. Aïe, c'est Abraham. C'est séparé. Kabwana. La famille n'a eu. À ceux qui ont été, Aïe, Abraham. C'est séparé. Kabwana. Na moi na eu. Moi na les kango. Aïe, que séparé na eu. Dieu peut si moi na une bénédiction. Ma bien, on a eu aussi comme côté. Pour sa volonté, Père, Messie. Eza mokano mobongi bete kasi mokano Volonté na kopesa ngezaki ne nzela. saranda bota. O nzamba lobi a te 8000 ans. Et ça est le côté. Il est le Dieu immuable. Azali Nzambe oyo abongwanaka te. Frère me dit, si vous adoptez une attitude correcte, Soki ozwi ezaleli moko ya malamu. aux solutions. Alors, oui, prière correcte était une attitude. Ozwi ezaleli ya malamu. Attitude, c'est quoi? Et ça positionne en Christ. Lolenge na yo kati na Kristo. Si vous êtes véritable chrétien, autant pour un Christ, attitude nous est bien. Makanisi na yo prier, ezali ton malamu. Attitude c'est quoi? Makanisi Et ça yango- pour toi autant pour un Christ. Oh, ça n'a péché. Azangi lisumu. Attitude nous est bien. Bizali Il na est ye. déjà béni. Asi apambwami. Il est déjà rempli d'amour. Asi atonsama na bolingo. Tu as dit correct. Autant mon ensemble. Un mousseau sengité. Il va te précéder. Ye akopesa Comment liboso na yo il va senga. te précéder? Akopesa liboso ndenge nini? Si ton attitude est correcte, Soki makanisi na yo ezali c'est-à-dire sembo tu elikoloba marches avec lui. ozali kotambolaka na ye elongo. Il va prendre soin de tout. Akozwa makambo nyonso na bokebi akokamba nyonso. Nyonso eza sous contrôle. Nyonso ezali kokambema na ye. Tout contrôle. Nyonso Il akokamba. a changé à côté. Abongwanaka te. On a été Salomon lobi. Nabi Abraham na Sarah bazan ndenge moko. Sarah a teki Abraham par Agar. Abraham a teki Sarah par roi. Mais nzambe abisa Abraham sala o Sarah lobi. Mutu aza na alliance na nzambe. Na boyokani. Eza inconditionnel. Aboyokani wana ezali na mibeko to bisengisi te. Abraham alingaki mwana mingi. Mais tu amour à Dieu qui à moi. Et c'est pour se séparer. Boka bwana.
Lelo faut tika péché. Otika lisumu. Pose à résister à vie na yo. Pozwa biyano na bomo na yo. Pose à la correcte. Esengelo za la sembo. To senge mission molobi c'est la repentance. Pour kobongola motema, kobongwana. Pour comme chrétien, tu dois te repentir sincèrement. Po koma okristo sengelo bongola motema na bosembo. So bongola ki malamu te. Lelo faut bongola moté. Délivrance c'est bien. On peut délivrer quelqu'un qui est sincère. Bakangola kabobela moto azali semo na motema. Tu es sincère, on reçoit délivrance. Okangola mate. Pourquoi? Tu as mon aramonté à la moto. Azo mon ayo bien kolera yo moko. Oye pour la délivrance. La délivrance est ici chaque jour. La grande devait être ici. Et ça, yon de vos à la près. Serons après. Le Dieu immuable. Il ne changera jamais. À cause de quelque chose ce soir. Il changera t-il? Position nous en Christ. Tu crois totalement en Jésus? Tu crois au prophète? Au fin de la bande, on a ôté. Au tour de la passé, on a ôté. Tu dois arranger ta vie. Tu dois arranger ta vie. Il faut attitude à la correcte. Pour y soit répondre. Pour Yesu apesa yo eyano. Ako répondre au cadre na balabala te. Dieu a na balabala te. Dieu reste à sa parole. Nzamba tika na iloba na ye. Rendez-vous na sa parole na ye. Esika kokuta na yende kata na iloba na ye. Soza ta parole na ozana ye. Soko zakata iloba ozana ye. Soza ndewa parole ozana ye te. Soza libanda liloba ozana ye te. Ona kata église. Mozana Christ te. Dites amen. Amen. Il faut prendre la parole. Exposer ça au soleil. Le soleil, c'est Jésus. C'est-à-dire, il faut se beau moïnayo. Exposer au soleil. Et ça Christ lui-même. Pour nanini, pour changer nature na yo. Abongola lolenge na yo. Ape sa yo position o ya linga sa ela yo. Mutu alinga nzamba copier ye. Nzamba kotika ko copier yo te. Yondo ko copier ye. Nzamba ko zo lolenge na te yondo zo lolenge ya Nzambe. So za be mena ebalo za na kata ebalete. Il faut s'en aller pour Tchola. On a roumé qui t'a dit qu'il a été posé dans le ciel. Pour mailler coup pour vous en agata. Maï! Maï n'a pas moins de Jésus Christ. Amen. Il faut s'abandonner na yé. Omitika et pas na yé. Pour soyez yano. Donc omitika et pas na yé to so yano te. Mingi baga na église. Pour la ressembler. Frère Branham dit, beaucoup de gens vont à l'église pour garder leur bassesse. Po na kubatela kubatela lolenge na bango ya mabe. Abo ma vie na ye. Be baka ki na église. Mani ya masu. Awo kokuta na nzamba ko palolonda ngo. Awa tu ana posa le somute. Tu ana posa sanctification. Pulisama, ko petrama. Soleil, c'est Christ. Moi de Christo. Et la mapo ka uganyo kwa maka. Yo linge na mbane nyo kwa mapo ka usango. Mopo ifine nyo kwa mepa Yesu. Milambo nyo kwa maka ka uka. E utanja ko na moi. Awutanda ko sala ngoni. Oniki yango. Au frotter yango. Au frotter yango. Oniki. Au passer yango.
Oparoli yango so bimisi mai nyonso. Alo pupoli. Alo tandi. Moïse saye. Abeti. Abeti. Elambano elate. Ekosolaka te. Po eyebi eza pona bonheur na yango. Zepo na bolamu na yango. Yo peza pona bonheur na yo. Zepo na bolamu na yo. Changer nature na yo. Bongola lolenge na yo, bizaeli na Kota na yo. mai na parole de Dieu. Soyez na mai ya parole. Vous en avez boire tout. Faut na kata mai. Pour kumba yo. Il faut ça là où yango elingi. Le Dieu immuable. Nzambe ya bongo na kate. Nano a changé ta mukolo moko te. Nana ba témoignage. Na tambola kana nzambe. Quel témoignage osana? Matato nini yo zaina yango. Est-ce que tu as vu dire l'évangile? Bomo na yo ebongi na sangmalamu. Témoignage c'est le côté. Mais bon moi ils ont vivre un dengue. Il faut un véritable chrétien. Kristo ya solo. Nzamba change raté. Ndenga betaka na temple ndenga zo betalelo. Mutu alingaka nzambe kota ko bikisa. Kota correction te. Kota ko sembola. Pour bikisa faut corriger. Singa sembola yo. Soka corriger ta bikisi yo te. Pour Lazare abika ko fa les sous. Mais soka obiki totalement na âme na yo ko fa. Obiki na molimo na yo kufa lisusu te. Dieu répond d'une manière particulière. Nzambe ayanola kana ndenge na ye. Ndenge ozo se raté. Akosa na ndenge oya moni. Kopesa une position te. Alors ayo ke ko bala, obi fona bala. Nzambe na lingi mwasi nga fasa na kaka boy. Ça dit nzambe opesa mwasi te. Ponzi fo mitike panza me pesa nga mwasi obongisi la kinga. Ndako pesa oya bongisi la kiyo. So za illusion na yo. Et pour ça nzambe na illusion wana te. Yo za makanisi na nzamba za makanisi wana te. Oboya voix de Dieu. Okoboya nzela nzambe. Ba pesa ke forme ko sala te. Wala kitaka yete. Yo mitike pa na ye. Ye moko ayebi oya ko sala. Ayebi ko sala. Moïse atinda nzambe te. Likonzi ya moto zo diriger Moïse. Zo kamba Mose. Ndeni likonzi na moto ko sala erreur. Esa libunga. Ma Moïse liboso amai. Po yebe ka ko fungola ngo. Mais badata na ba Corée ba commencer comme Moïse. T'as la place au kumbi biso. Le Dieu ne change pas. Nzamba bongo na kate. Soka même yo quelque part. Ato moni suki. Ye muta memi yo. Ako fungola ngo. Moïse alobi ka ngai te. Ayebi se ngai. Nala na likonzi na moto. Nala ndika likonzi na moto. Liboso mai. Na kosala nini? Tovana na noa. Bavana ina no wana. Tu as révélé Moïse. Oh, vous êtes capable. Il y a au fond la main. Et Jason na Moïse. Faut me dire. Soit mon porte moi kangami. Tala mupanzi. Dieu a vous mon porte moi je me vois. Eh ici Abraham. Comme sous Isaac te. Et que tala nini mupanzi. Anyo mo zawana. Mwana pate mubali ezali kuna. La colonne de feu. C'est Dieu lui-même. Et c'est la guerre. Mais conduit par Israël. Et kambi bana Israël. Tina main rouge. Na mai motane. Ba komi troublé. Kotina mobulu. Bango bazaki troublé.
kanisi na bango Mais ekoti Dieu a qui troublé. kasi nzambe atungisa Le bakite Dieu immuable. nzambe abongo na A kati changé Canaé. Même Moïse a qui troublé. na ye pe makanisi Moïse etambolaki a qui troublé. Bakomi kotonga e. Et pas Badatan ba Corée. Faisons tigre la route en Égypte. Qui était au coup dans le désert. C'est la Moïse. Toi la nibu watu. Attends ça nibu watu mabaya. Mais courant ya mayoyo. To ku fa nyonso. Et to ko sala su nini. Moïse abinga ite. Na sali nyonso nzamba lobaki. Na zangi de 12 tribus d'Israël. Était maki liboso. Ayebi sa ingana sala boye. Et na sala ngo quand de fait bimi pour la confirmation. mpona kondimisa Et comme tambu sabiso. Tout cela sera le bani. Libosa mer rouge. Bataki troublé. Maintenant la combien bon la mer rouge. La colonne de feu lui-même. kaka likonzi na moto yango moko Dieu a kumbo na difficulté. Pour gloire na yende emonana. nzambe amemi yo na pokoso mpo Soki kebo na ye baumelaki monana na nzela te, témoignage ya Moïse ezala mokuse. Dites amen. amen La témoignage est par rapport à eloko longi. Il fallait ezala mokuse te. Ya yo pe za mokuse te. Pour beta histoire moko boye. obeta Il va outa quelque lisolo part. esika Tu uta as donné quelque part. azomema na Pour esika un moko témoignage. poza na litatoli Il ne change pas. abongonaka Il est le te même hier. aza moto moko lobi Aujourd'hui, lelo éternellement. mpe libela na Le libe Dieu de Moïse, nzambe na c'est mose ton Dieu. ezali nzambe na yo Le Dieu de Moïse. nzambe na mose Ayebeka au fond de la mer rouge. Ayebaki. Abito c'est un âne. C'est pas des reins. Abiso nyoka subino. Na chendanga moko. Azuika nyoka wana. O ya bomi. Ache wana. Abiso nyoka suyo. Abino ko bonde la te. Abi ko bonde la te. Pour onction était déjà là. Avec au bon de la terre. Bon déjà libéré na péché. aussi Bon déjà libéré na Égypte. bolongo na Aïe bon de la terre. Na tienne c'est pas des reins. nyoka na motako Nous avons oublié ça moutouté. Mais Dieu était caché en serpent. nzambe abomamaki kati na nyoka na Azali motako na posa au tala kaka. Et au tali c'est pas des reins. Aucune solution. ozwi Il obiki ne change pas. abongonaka te Aujourd'hui ne c'est pas des reins là. lelo nyoka na motako ezali C'est Jésus. ezali jesu C'est Jésus. ezali jesu Biso, toi attends à rebondir les soutes. Toi attends à troisième poule. kobenda misato Troisième poule, c'est quoi? kobenda misato nde nini C'est prononcer la parole. koloba kaka liloba Prononcer la parole, hein? Koloba- Et qui moutou atali. Moutou atali. Alors, il y a un mot à ça. Mais biso, tu peux prononcer. okoki kaka Quand tu koloba prononces, Tango on lobi. te répond à on est venu dans Yo moutou prononcer, c'est Dieu en toi. nzambe nde moto Qui va akoloba prononcer? na nzela na yo Liboso ya main rouge. mai motane Moïse, hein, il était capable de faire tout. akokaki kosala nyonso Il avait le titre de propriété. mpo azalaki na buku ya kimokolo Mais il était l'homme. kasi azalaki moto Nabo moto, anego bang. Mais dans cet azaki nango, ils avaient pouvoir. bokonzi Voilà, me dit, yo balobi si le diable a yébaki, il faudra yébeki un bâton. ayiba ye Mais dans la nzete mission, ataba yébaki un bâton, bâton n'est pas Moïse. Et il y a un livre songi. Pour mon bâton, et ça la cana Moïse. esalaka kaka na moïse amen lingenda ya mose Dites amen. amen Liboso main rouge. mai motane Moïse avait une main rouge pour voilà. A eu des Égyptiens au Bozomon.
vous ne le verrez plus jamais. bokomona bango lisusu te. Mpo na nini? Ayebe ke mai ezofungwama. Dieu azoyebisa ye. Mai ekofungwama, bango mpe bakokota. Me bakosuka na nzela. Po eza ya bango. Eza ya bino. Bango mpe bakota na mai yango. Bamona mpe grâce à mai wana. Mais pas la bango ezalaki jugement. Samisama. Bakome na ngambo te. Mai ezalaki mpo na bino. Dieu afungoli mai mpo na yo. Okatisa. Ya changeaka te. Bongonaka te. Difficulté esalaka nzambe eloko te. Mikakatano kokoso. Ebimisaka nde makasi na ye. Dieu alingaka témoignage. Alingama tatoli. De Genèse à l'Apocalypse. Uta jeunesse kile mozeli. Témoignage ya mokuse eza te. Nyonso eza molai. Nyonso eza molai. Otali ya Joseph apesi témoignage. Nzambe ayebisi ngai. Kila kobini nyonso bokumamela ngai. Nani ayebisaki yango? Nzambe. Mais témoignage wana. Et soki chez wapi batekai. Mais témoignage à Dieu. Yanzambe. A kosa ki pete. Ezaki ya solo. Mais bateki pour la témoignage wana. Plus bateki ake pa Potifar. Aboyi kosa lisumu. Mais nana kondimela ye. Il a mis dans boka moi sa Potifar. Alors ça m'a nini. Preuve ezalaki. Preuve yango. Mais vérité ezalaki à Christ. Batu tout babo kondima ye. Mais Christ a bien yebi yo. Okufa po na yote. Okufa po na parole. Qui est dans la prison. Mais Dieu a changé à rater. Il dit qu'il est dans la prison. Na prison de komona ngai. Eza ndenge moko no soki mbale. Abandaki na libulu. Banona boye buba bomae. Te to bimisa ito teka e. Bamisi bateki ye. Po libulu enga kufa. Te bimisa ito teka e. Asuki na prison. Mais na kata prison de Dieu du ciel. Nzambe ya lola. Aki osoa na roi. Apesaki ye ndoto. Apesi roi ndoto. Mais conclusion à ndoto n'a pas monté mon prison. Et yano ya ndoto. Il apesi ye ndoto. Mais secret ya ndoto. Eza na prison. Eza na boloko. Okosala ndenge nini. Ozana na ndoto. Mais secret nango. Eza na prison. Moto eza na boloko. Aluki solution. Ensuite, tozana mwana moko na nzambe. Mwana moko. Azana esclave. Mumbu. Malomonda ka bandoto. Soko yebisi ndoto yo. Akopeso yano. Mwana moko wana azali. Watali valeur na ete. Matali valeur ya ndoto. Ana posa solution ya ndoto. Akosala nini? Ayefuna mikitisa. Na olungwa pe ka roi te. Na otika na ka roi. Mais ngai funa kutana na muta. Akuta na yaka iyo na loti ndoto boye boye mo abinga lota na mona ba vision te. Na nzambe mo. Wa bisa nga ba vision. Beta li sola, beti li solo papa sisi. Ese yaka lolo. Na butu nzamba yebisi eza boye na eza kioni yo koza na prison te yo zaki na prison mais vie ne zaki libanda ayebisi roi apesi wana badete au roi yebaki te roi alobi oui aza na raison toto kosala ndenge roi abi te. Mutu amoni mi azu solution eza yo.
Pour nga avanda ki na solution te. Soki na poni mutu mususu. Aoyeba te. Yondo kusala. Posant ba détail ya vision. Pour sobeteli mutu. Aozanga ba détail ya vision. alimbola À ndoto part les détails de vision, il mozindo y a l'onction de vision. na epakoli mpe ya monaneli Nzambe apesaki yani. Mais na tango oyo alingi. Le Dieu immuable. nzambe abongonaka te Frère dire, le Dieu immuable, nzambe abongonaka te c'est le Dieu de Moïse. ezali nzambe na mose Abi Moïse a coûté na Dieu azali na 80 ans. na mibu tuku mwambe Na ngomba moko mo Horeb. na ngomba ya olebe Esika nzambe akutaka na mutu te. Frère dire, eza place moko inattendue. oyo okoki koliki ata te Le Dieu est inattendu. nzambe oyo okoki koliki ata te Elle est en désespoir. Elle est ça. Elle aussi est en désespoir. Le Dieu inattendu. oyo nzambe oyo ozangi elikia Peut-être vous avez inattendu. Dieu mon amour. oyo moti azalaki ata na elikia te Mais Dieu a coûté na ekuna. Nzambe so alinga kuta na yo. Olinga. Olinga te. Akuta na yo. Un véritable chrétien Kristo a un sala témoignage ya vie na ye moko. litatoli ya bomoi na ye nano ye moko Kondima d'abord un message. Il faut un témoignage. Ce que les témoignages, c'est les souvenirs. Parce que nous n'avons pas comment. On y met comme ça là. A outi musika kota est. À se retrouver dans Kisasa. À qui baba Congo. À qui par-ci par-là. On y met comme en Équateur. Mais Dieu a ça rien en Équateur. Il faut témoigner dans la moulaï. Ce que ça m'a c'est un témoignage. De Genèse à l'Apocalypse, le Dieu de Moïse, nzambe ya mose le Dieu inattendu. nzambe oyo bato batiaki ata Moïse motema a te été un libérateur. Maintenant, à Joana, espoir et ceci là qui. Abia, na beaucoup de gens babibola j'ai trop. Abosani technique nyonso bitumba wayokolaka pa pharaon nyonso abosanaki il fallait abosana nyonso Dieu a kosukola cerveau asukoli ye bongo po akotisa sikoyo ya ye ere akutani na nzambe bomata bokita ye amona nzete ezopela moto mpe esoli na ye eyebisaki eloko liboso ni Moïse longo wani mapa mpenza nini yo ozokota lisumu wapo wana eloko ya liboso ayebisaki elongo ya mapapa c'est-à-dire Dieu alingaka péché te nzambe alinga lisumu te eloko ya liboso ayebisaki Moïse longo ya mapapa longola nyonso ya mokili mpo na nini ezalaki lié très saint ezalaki lié très saint esika mosantu esika eleki mosantu esika nzambe azali eza lié très saint esika eleki mosantu église eza lié très saint esika eleki mosantu so oza un véritable chrétien kristo solo ere ozokota na église au moins ada vie moko différent osataka température différent ese longo ya basapato avokota efoza pur peto un chrétien abondeka na église te tu dois banda prière na ndako na yo ose prépare na ndako na yo mpo okutana na nzambe
Dieu de inattendu. nzambe oyo bato batie eliki ya te. Frère Abraham dit, Dieu, Nzambe. il veut une forme déguisée. aye na ndenge moko apongoli nzoto. Pour nous yéber sa facilité. Mais un véritable chrétien, mokristo solo a oui bah que les enfants. Baroté a été. Nous n'a pas dit pour filmer Abraham la chaîne Zoé. Elohim aye Abraham avec les Elohim. Aye avec les Elohim. Avant Elohim aya nzambe c'est le blé Abraham ko botaka mwana Sarah. Elohim a confié parole. kundimisa liloba. Basoli na Elohim. Abraham a quitté mutu na se. Pour amona ki mo santu na lola. Mais Abraham a bangaki nzambe te. A sepela ki se ngote metondaki na sai. A sengi pe miséricorde pour la Sodome. Nzamba yoki mutu. Lelo yoka pasteur bonu yozo bang. Ayoka pa Abraham. Abraham c'est 50 na rotique. Akita 45. Si asuki na 10 nzamba ndimi. Nzamba ebe kazo senga boko pour la l'autre. Pourquoi moi ça l'autre abima quitté? Dieu a l'ingara mélange te. nzambe alingaka sangisa te. Moi ça l'autre azaki mutu ya Sodome. L'autre azaki mutu ya Sodome. Mais moi c'est un mutu ya Sodome. Il faut article la na Sodome. Moi bi meza quitté. Ba ko bi bisa bana ya Agar. Bana ya Agar, baza bana ya moi ça Agar te. Pour moi, ça a bon bail caractère. Mais le son, il y a Abraham. Pour l'autre, attend de quoi Abraham? Bah, la même son. Amour, ya maman, na moi. Mais bah, na batala si. Pourquoi le Dieu d'Abraham? nzambe ya Abraham A comme un Nzambe, ya bana wana. Maman gangi atali si ma Dieu si ba ko botana si mate. Ata abaluki ba mona te. Ya kangi ba. Nzamba kanganga bana ye. Yoli ko sa délivré. okangolama. Mitike pa na ye. Abraham ayokeli kutu Nzambe. Atali âge na été. Yolingi lisumu mingi. Abraham pa lingaki mwasi na mingi. Agar. Mais ba yese bengana ye. La voix de Dieu. Ngona Nzambe. C'est la voix le plus fort. Zemo ngongo eleki makasi. Soko yoki yango te. Et Nzambe sa yo. Mokola jugement mon pasteur Bonou. A Nzambe sa yo. Au monde on a tous les prédications à terre. ate ana nyonso. Orozange loka koloba. Frère ko se repentir. Le Dieu de Moïse, Dieu immuable. nzambe na mosa zeza babongo na te. Asala bikamwa ebele na Moïse. Nzamba tiko karabozi. Ce qui est très important, loko ezele mutu ya koleka et sa façon de Dieu à répondre. nzambe nde ayanola etali nzela nini akoyanola te to ndenge nini akoyanola Dieu te a posé sa réponse. nyonso ngende na yano Qu'on peut s'entendre par ordre. kopesa mitindo te olakisa ndenge ya Dieu kosala pour répondre. Le Dieu immuable, nzambe abongonaka te c'est le Dieu de Jacob. ezali nzambe ya yakobo. Jacob, yakobo c'est-à-dire menteur. lingi koloba mokosi Il est aussi le Dieu des menteurs. azali mpe nzambe ya mokosi to bakosi. Batikala menteur te. Mais abundina nzambe toute la nuit. butu mobimba Frère Branham dit, to balobi ezaki une heure du temps. babundaki ere moko te Ezaki des heures. bonga mibale te Mais butu mobimba. Ponzamba Sani a changé. abongola ye Ponzamba a changé, il faut briser. abuka ye. La parole de Dieu, il faut briser. loba nzambe esekele buka yo. Oza mongo te. Oza mongo te. O mongo mesane ko boyo oza mongo te. Yo uta na éternité.
Autant na seko na seko. ozonga na éternité. Kozonga na seko na seko. Lola ya baluba ezali te. Ya bamongo ezali te. Konatiri ozoba nga aza mongo. Na akomisaki yo mongo. Po atiaki yo botama na Équateur. Atiaki yo lozala wana. Po kuta na Nzambe. Otelema na natiri ya bamongo. Vino ezala différent na natiri ya bamongo. Na lolenge ya bamongo. Oh mongo ndenge nini oyo? Oh mongo ndenge nini? Oza mongo rempli du Saint-Esprit. Mongo ya tonsa beli mon sang tout. Vino vous ezala différent. Bomo na senge kesana. Bakoma kobenga oyuma. Bakoma ko critiquer yo. Gloire ezomate pas Christ. Kembo ezomate pas Nzambe pas Kristo. On a un tel. Frère, c'est la tribu d'Abisoute. Notre véritable tribu est à ciel. Et quand on a biso pesa ndelola. Ah, tozali ba paya. Nabi tobu ya koza mongo, toza mongo. Ponza ba chaoza mongo. Monza natira ba mongo te. Lolenge ya bamongo. Oza nango te. Na mikano ba naza mongo. Naza congolais. Mais natira ba congolais koza nango te. Pour congolais aza muyibi. Aza mutima mabe. Ana jalousie. Zuwa. So yo so oza bongo. Christianisme oza ngo ezala. Il faut être différent. Ok sana. Nabata moki. Nzambe a changé ka. Soki akute na yo. Eloko ni nete yaki zaché. Chakayo. Avuta mbonga batu. Eloko ni jate yaki ete. L'onction est kotaki na ndaku na ye. Et pakoli e kotaki na Jate ndakuna. yaki ye. Moutou azana Saint-Esprit. Onction ane ko changer yango mongo. Et pakoli nde ko bongula ye. Et on change. Ata longwe awa pa pasteur bonuya. A voyager nzela mai. Pasteur bonuya ko sala te. Maintenant na bonuya ko sala wana. Onction ko sala wana. Et a ozo a pasteur nzamba pa mbola yo. Et c'est la voyager na zo kwea. Mais la voyager ta 10 fois na zo kwea de soute. C'est-à-dire nzamba za ki asel musa mona nzo na ngayo. Esengo ezalaka soki tomoni ko totambola na Nzambe. Ezalaka biso esengo extraordinaire. Mais otambola na Nzambe ba difficulté roya. Mais kolemba te. Kolemba te. Diable a retiré obstacle. Satan akotia mabaku. Poison qui sort sima. Mais le Dieu immuable. Nzambe abongo kate. A toujours na yo. Kozana yo seko. L'incomparable Dieu. Nzambe akokai na moto te. Jéhovah Jireh. Ye Jéhovah Jireh. El Shaddai. El Shaddai. Le plus beau entre 10 000. Azali kitoko koleka koto zo. Le Dieu de Daniel. Azali Nzambe ya Daniel. Dans la fosse au lion. Buna na libuna kosi. Je te le même hier. Azemo tino moko. Aujourd'hui. Lobi. Éternellement. Pe libela na libela. Nzambe na Abraham akena na kundate. Azana biso. Azana yo. Le Dieu immuable. Nzambe ya bongo na kate. C'est le Dieu de Branham. Nzambe ya Branham. Akeba ekirei. Akeli bisende. C'est le Dieu immuable. Nzambe ya bongo na kate. A changé kate. La mère opossum. Maman opossum. La mère opossum. Maman opossum. La mère opossum. Maman ya nyama wana opossum. Aye ko luka Branham. Pona Branham te. Pona onction. Et pakoli. Onction ya Adam. Ezaki pas Branham. Yaki pona guérison. Et abiki adorer Branham te. Azongi na na zamba. Petit poisson. Moi mbisi muke. Je te donne la vie. Pese obomoy. Branham a pesi vie. Pese Mais obomoy. ezaki vie à Branham te. Ezaki vie à Christ. Mais la cache à Branham. Il est le même hier. Azemo to mawalo. Aujourd'hui. Éternellement. Pe libela libela. Le Dieu immuable. Nzambe ya bongo na kate. C'est le Dieu de Branham. Azali Nzambe ya Branham. Dieu
akalimaki tempête atemisa kimbonge pendant pasalaki yango. C'est le Dieu immuable. nzambe ya bongo na terre Masuki na Branham te. Le Dieu immuable, nzambe ya bongo na terre c'est le Dieu de Baroud. azali nzambe ya barut Moutaloba, je m'attendais que nazalaki kozela ete nazozela ete mutu moko atika chaise roulant. C'est-à-dire, avec au moins de vision que mutu moko azobika mutu atiki chaise roulant. C'est le Dieu miraculeux. azali nzambe ya bikamwa Il n'est pas paradoxe. nzambe ya bikamwa Il est le même hier, azali moto moko lobi aujourd'hui, lelo éternellement. pe seko C'est na le seko Dieu azali immuable. nzambe oyo abomonaka te Oh, asalaki kuna. Il voit ça dans vos pelelo. Beka bonne pour la mwana moko. Musa bekata naki. Lisape boti. Le Dieu immuable, nzambe ya bongo na terre c'est le Dieu de Baroud. azali nzambe ya baruti Le véritable Dieu. nzambe ya solo Muta outi na église na 5 outi na 6 mètres. moto auti kuna likolo Akwa ipu. Akufi. Bakufaka na église te. Tia bombaki molimo na ye. Abia bakufaka te. Mosali na bondeli. Et salama be bongo tanga Branham. Et salama be tanga Paul. amen Il y a le même hier. azali moto moko lobi Aujourd'hui. lelo Éternellement. pe seko na seko Beka lobi. J'étais l'onction maintenant. na yoki epakoli sikoyo Bokanga ma photo. La grande fée est là. kongozi na Batu moto batu ba ezali téléphone. Bakangi colonne de feu. Le Dieu immuable. nzambe ya bongo na terre Il est le même hier. azali moto moko lobi Aujourd'hui. lelo Éternellement. pe libela na libela Parce qu'on n'y a pas lobby. L'onction est ici. L'on est fungwami. Et c'est la même chose. Pourquoi? Poni- C'est le même Dieu. ezali nzambe yango te moko Nzamba kotaka na kunda te. Akotaka na kunda te. Le Dieu immuable. Nzambe Il est le abonaka te. véritable Dieu. ete nzambe ya solo Dieu ne confirmera jamais un homme. nzambe akondimisa moto te Il confirme sa parole. akondimisa nde liloba na ye Si tu vois un homme soki omoni fait moto des miracles, kosala il bikamwa a la parole de Dieu en lui. koloba moto wana Dieu aza ne liloba na nzambe confirmera kati un na ye homme pas. nzambe akondimisa moto pamba Il te confirme sa parole. akondimisa nde liloba na ye Le Dieu immuable, nzambe ya bongo na c'est te le Dieu de Bonouya. ezali mpe nzambe ya bonuya Mutavani na ndaku na ye. Nzamba ayebisi ye ke na église wana. Nani atindi ye? Le Dieu tout puissant. nzambe na nguya nyonso Beka bone mwana kufaki asekwi. Bonouya pas zui mwana kufaki asekwi. C'est avantageux que je m'en aille. C'est avantageux que je m'en aille. Soki nzambe akendaki te, mais tomona baproduit jote. eza na litomba ete ngai nakende Soki nzambe aza na Samarie, na Jide aza te. Soki na Jide, na Bethléem aza te. Il fallait akende. Akei, aza na Kisasa, aza pe aza. Aza na Bwende. Partout azali. Pour nini? C'est avantageux ezali na que litomba je m'en aille. ete ngai nakende Akei, pokau na ye. Et tu vois qu'il a plénitude. nzoto na ye ezalaki na litondi Il fallait qu'on wane kende. Pour la plénitude sikoyo. mpo litondi Et panzana. Et kote pa moko na moko. amen Et koti kati na mutu. Et ko ça le même effet. misala ndenge moko Boko mona makambo wana bomoni te. Boko mona makambo. Pona nini? Parce bono otambo na nzambe. Aotambo la yemo te. Aotambo na Yesu.
Entends-moi Jésus. Il est le plus beau entre 10 000. Ouais, le kiki toko Le kata Dieu koto vient zomi. na kufa raté. Partout passé mon nuit à Rosala. Nzamba Zali. Soki poza connecté na ye, oké na nzambe na ye. Soki osangani na ye, okangani na ye. Soki abondeli mpo na yo, oké ofingi ye, okati courant. Okati courant. Okati singa. Il faut tika na doctrine ya te yakio. Otambola ndenge azotambola. Ata punir yo. Apeso etumbu. Ndima punition. Ndima etumbu. Eza pour la bien na yo. Eze pona bolamu na yo. Le Dieu immuable. Nzambe abongo na C'est kate. le Dieu de pasteur Bonouya. Azali nzambe apasa Non brunuya. qui va témoigner ma témoignage. Matato na matato. Mutu abota kate. Aesi robota mapasa. Aboti pe mapasa. Passe. Beka pasala ngo. Abi yo bota kate. Robota combien 4. Aboti pe 4. C'est le même Dieu. C'est nzambe ngomoko. Songo bangi baruti. Obangi passer na bisote. Obangi pe baruti. Hey. Onga banga passer baruti. Mais bonu ya te. Obangi pe baruti. Hey. Bana même Dieu. Basa nzambe se moko. Mais oui. So lingi papa foli kama mwana. Nga asiena nga baruti. Asiena o baruti. Bongo boni na asiena enani. Asiena enani. Yebe baruti. C'est-à-dire, Ikoloba. faut en ndenge moko. Le Dieu immuable. Nzambe abongo na kate. C'est baruti atindi mutu. C'est-à-dire baruti atindi ete. C'est le Dieu de baruti. Nzambe ya baruti. Nda esaki atina mutu wana. Nde atindi mutu wana. Au pasteur fala changa chendeni. C'est-à-dire olinga pe pasteur baruti. Pozo douter la décision na. Oh nyonso pasteur bonyo akoloba so douter na ngoza malédiction. Oza na malédiction. Surtout ma jeune prédicateur. Bilenge batei. Zele kosa yo te. Brochire kosa yo te. Keba. Aussi maintenant brochure qui est dans le vélo. Pourquoi? Ponini. Barabin. Bazaki na Torah. Mais baboyaki Christ. Christ est dans le temple. Le Dieu immuable. C'est Jésus. A un temple. Abi aujourd'hui. Lelo. Cette écriture Likomi oyo. est accomplie. Ekoksami. Yende écriture. Yende Mais likomi. bango baobenge mwana makangu. Baobenge mwana makangu. Mais yende Christ. Kristo. Yo bo osala ngo lelo. Olinge loko sepelisa yo. Jako sepelisa yo te. Yo ne faut sepelisa nzambe. Amen. Sala o nzamba lingi. Ona ye apona bika. Po bika. Changer vie na yo. Bongo la bongo na yo. Bongwana. Okoki ko programme vuta te sans sukola. Tu dois te laver O Seigneur sukola. par le sang de Jésus. Na makana na Yesu. Oh, je viens ici pour être guéri. Oui. Na ye awa ndepo na bika. La véritable guérison, Lobiko ya solo. c'est guérison de l'âme. Ezende lobiko na molimo. Zana nous guérit par l'âme. Seigneur bika na molimo. Après, quand on est aux la guéri. Nde na sima nzoto ko bikisama. On dit guérison passée, bon, nous, mon boy, enseignement, na ye.
Oboyi malakisi na ye. La véritable guérison. Lobiko ya solo. Ezakotika péché. La guérison divine. Lobiko na Ils ont racheté âme na yo. Ezo sikwa molimo. Corps na yo. Nzoto na yo. Ateke na kunda. Soy âme de Saint-Esprit. Molimo ebiki. Quand les trompettes sonnera. Tango kelele ko beta. Quand les trompettes sonnera. Tango kelele ko yula. On sait quoi? Okose kwa. Ogonza na sida. Moke ciel. Ogokufa na cancer. Moke ciel. Kasi okelo la. Mokufi na normal. Okeli felo. Vaut mieux. Esenge malamu. Obongisa motema na yo. Kiobika na malade. Eleki malamu. Obongisa bomo na yo. Nesika kubika na malade. Mutu akufi na sida. Akufi na honneur te. Te. Soit dans Saint-Esprit. Akufi na honneur. Honneur. C'est Christ dans un homme. Le kumu ezakane nzambe kata moto. Il y aura ton honneur et sa nine. Pour voyer bio. Non. Tu dois chercher Christ. De tout ton cœur. De toute ton âme. Oliga guérison. La véritable guérison. Âme ne vous a changé. Pas une église étonnée. C'est pas la guérison de l'âme. Quand vous avez dit que vous avez mais c'est amené biki. Amen. Il faut amener à la guérir. Pour être à la guérir, tu dois laisser le péché. Tu dois rencontrer un véritable Dieu. Au pasteur Bonuya, à la sanctification, à un miracle. Yogo, ça le miracle. Mais oh, yo, zo te aye par ote ya. Mais oh, yo, zo te aye wana. Ye ba te ya kanango. Miracle n'est que n'a liboso. Pour la nini, il y a un effet. Il y a témoignage. Avant miracle, il faut sanctification ça là. Changer position en Christ. Bon wana. Bosana mabe nyonso wana. Banda via sika. Koyaka ate pour la guérison. Ton lembi va témoigner nini ba batu. Oh pasteur, na ye na owa mutu passe. Ye vous avez pasteur, le na sa ke kobo. Bonde la pona ngai. Moli mwana kwene. Mutu passe on va facile. On a la cancer. Mili mabolo ba rate pour nini. Aux appels malades, il y a un kobo. Les appels malades. Il y a que pas pasteur. Nana malade. Il y a boye. Malade n'a rien qui mouille. Malade n'a rien à la boye. Que Dieu vous bénisse. Tikanza mapamula bino. Betela Yesu maboko makase. Naebisa kibino. Tala. Lobiko ya solo. Ezali tango molimo na yo ebikisami. Ozi molimo mosantu. Okokabwana na Nzambe lisusu te. Ozawa na mokili ozotambola na Nzambe. Bipai nyonso tie matambe Yesu aza na yo. Ata liwe ye. Ata masasi, ata maladi, ata sida. Nzoto nde ekokufa. Me molimo na yo ekobika seko na seko. Guérison oya solo.
Lobiko ya solo. ezali guérison de l'âme. Lobiko ya molimo. Pasteur Carlos alobi bapakolaka mafuta te likolo ya sale te osokoli te mpe opakola mafuta ezalaka te ezalaka nzoto esokolami nzoto peto apres mafuta eye kolanda après sanctification Simana kobulisama. nde onction eyaka Epakoli. Saint-Esprit nde onction Epakoli. olingi opakolama na molimo mosantu mibulisa longola lisumu na bomoi na yo longola ekobo longola bondumba longola moyibi tika bakisi bakisi ya basi bakisi ya mibali bakisi ya mbongo pesa bomoi na yo na Yesu bongola motema na yo mpe mondimi ya solo. Frère Branham alobi okomi nanu mondimi te ntango oyo ozwi na yo molimo mosantu te obongoli mpe nanu motema te soki ozwi na yo molimo mosantu te oza kaka nde peut-être na nzela ya kobongola motema me obongoli nanu motema te yo ta mosu okoloba nzambe ngai nalingi molimo mosantu ese nzambe nde aboyi kopesa molimo mosantu nzambe aboyi te molimo mosantu oza promese Elaka. nzambe akosaka te yo nde ozoya na lolenge oyo ekokani te na liloba na nzambe soki ose conforme na liloba na nzambe okozwa molimo mosantu yo ndenge oza wana molimo mosantu aza mpo na yo mais ozwi nano ye te parce que ose conforme na yo na parole de Dieu te olingi te kotika likaya kotika masanga kotika bamakango ata olobi na tiki mais bamessage ozokomelana oyo na tiki soki otiki tika mbala moko mpo na libela Yesu akosepela na yo mpe frère Branham alobi boye moto nyonso oyo aza na Saint-Esprit na kati na ye aza na doya ya guérison divine ese boyebaka yango ntango oza na nzambe na kati na yo nzoto olati ekomi ya nzambe soki maladi eye tala meme ndeko na biso oyo awuti kopesa témoignage ala mondimi ya sika alobi na maladi ndenge okotaki ndenge ndenge nayebisaka maladi okoti esenga nabengaki yo nzoto oyo eza nde ya Yesu maladi akoya ameki kokota ata yobi oyo nzoto nangai te nakozala aleze awa te eza bazoto mosusu diable soki akoti asepeli avandi na repos aza aleze me eza banzoto mosusu ata avandi azotia motu makasi me azoyoka moto kino akofinir kobima kotika nzoto na yo mpe kokende. Pasteur Carlos alobi lisusu alobi foi nde nzambe Ondima nde nzambe. Frère Branham nde alobi yango alobi soki oza na Saint-Esprit nde oza na foi po bafoi eza ebele eza na foi intellectuelle Ondima ya mutu ya mayele. Yesu azali kolo Yesu aza mobikisi. Frère Branham bi parce que oyebi kotanga otangaki quelque part bakomi Yesu aza mobikisi to oyokaki moto azoloba Yesu aza mobikisi me akomi nano mobikisi na yo te soki oyambi nano ye te na kati ya bomoi na yo. Oh Seigneur Jésus, est-ce que Jésus est Seigneur na yo? Seigneur, frère Branham elingi koloba possession
domination. Kolo kokonza Eli koloba kokamba. okomi oyaye. Okosala lisu eloko na makasi na yo moko te, na mayele na yo moko te, okosala kaka oye alingi. Soki liloba elobi komela masanga te, okomela masanga te. Po liloba elobi. Mwana nzambe akobala mupagano te. Okobala te ata mwasi yango aza kitoko, elongi kitoko, ayebi français, aza ndenge nini, liloba elobi anokeka, yo telemi wana. E omoni mwasi yango aza ndenge kitoko te, aza kitoko, mais liloba elobi anokeka. Na kozokisa kolo na ngai te. Ata mobali yango aza ndenge nini, liloba elobi anokeka. Ata mbala moko te. Boni ozonyo kwa makabu tara classe, ozonyo motako futelo classe, okubika ndenge nini. Nani akopesa biloko ya kolia? Malamu osala kinumbolu ozala mwa likango moko boye. Molio mosato na kati na yo. Akoloba mwana nzambe asalaka makambo wana te. Pe okoyoka nzembo moko ekomata na motema na yo. Ata soki eza mokonzi na yo, patron na yo. Obomoni soko lingi ngai nakomatisa yo, nakobakisela yo salaire, nakosala boye. Ata professeur, akolomoni soko lingi ngai na yo tozala makango na ngai. Alors nakobakisela yo bapoye, nakosola kutura baninga na ngai ba professeur bakotiela yo. Okoishuwe te, ti okosilisa. Nasala ekobo nasilisa classe. Diplôme yango. Donc ebele ba diplôme kutu evanda ezanga musala. Pe ozanga lola po na diplôme ya mokilo. Bato ebele bazo vivre awa. Eza po na diplôme te. Bomo ya moto eza diplôme te. Bomo ya moto eza mosala te. Bomo ine Yesu. Soko oza na Yesu nde oza na bomo. Yango koyi koloba na professeur. Tu es mon professeur, il est mon Seigneur. Le choix est très clair. Il avait versé son sang pour moi, Jésus. Je ne blesserai pas mon sauveur. Je ne blesserai pas mon sauveur. Je ne blesserai pas mon sauveur. Nakozo kisakolo nangaite. Na biso ezana moto akoyi kopambola yo te soki Yesu te. Lipamboli nde kozala na Yesu. Olingo yeba secret ya bénédiction ya Jacques Bonuya, secret ya élévation na ye ezali Yesu Kristo. Banana ndima ye na lobaki kolo. Na pesi yo bolenge na ngai. Sima ya mikolo nde na yo ko kalifoko azo yemba ngo. Kala mingi te. Ayembi makambo na yebisaki Yesu. Na pese yo olenge na ngai, yo pesa ngai okolo na yo. Otawisa ngai kolo Yesu, sikino na koko bakuna lola. Ngai nanzimaki kopesa yo bolenge na ngai kokolo wana. Ngai nanzimaki yo bobikisi na ngai yo pe oyambaki ngai na tolo na yo. Na pe si yo bolenge na ngai yo pesa ngai okolo na yo. Otawisa ngai kolo Yesu, tikiro na kuko kuna lola. Amen. Pesa ye bolenge na yo. Pasteur Jacques andimaki te na soki pembe na moto.
nazalaki elenge nazalaki moke mwana etike napesaki Yesu bolenge na ngai aboyaki te olingi obonga olingi oreusir na vie pesa Yesu bolenge na ngai pesa ye bomoi na yo ata yo oza mokolo pesa oza mokolo epai na Nzambe te oza kaka elenge bakolo napesi yo bomoi na ngai wana nde tolingi tobandana alingi totelema moko na moko apesa Yesu bomoi na ye Nzambe abongwanaka te lobiko na nzoto okozwa yango meme lelo Yesu akobikisa yo ata obiki lelo soko ozwi Yesu te na bomoi na yo lobi okopengwa okozonga na mokili okoki kofinga meme Nzambe pesa ye bomoi na yo bakolo napesi yo bomoi na ngai napesi yo bolenge na ngai nalingi ozala mpenza Nzambe na ngai nalingi nazala mondimi oyo ya solo bondela Nzambe pesa ye bomoi na yo Yesu yo mwana na Nzambe alone mitema ya basekretarelanga bayaki na yo bazongaki pamba te papa malamu bana osali moko oya sana makoki ya kopesa biyano na bayike na mbala moko o Yesu o papa malamu Yesu o yekimelo na ngasi yo o Yesu oh Yesu nakomina suka oh Yesu bizoli etangi basi na motema nakabalisolwango na nani ata na yebisi moto akoki okoma te basi na motema biso moto ekoma ndenge nini naleli lokola Yohane na Patmos nanyalingingo alongola ngai pasi oyo naleli pangusanga maya miso Yesu Yesu mwana Nzambe motema na ngai eleli nayebi ozali ngolo elika ya basantu nyonso motema epona se yo yokolo ya bomoi na ngai ozali ngolo elika ya basantu nyonso motema epona se yo yokolo ya bomoi na ngai oyo esalaka ngai pasi na motema ekulusu lomemaki yango Yesu mwana Nzambe bikolata mosisa oyo nyonso elemisa zala papa zala
lisoli na ngai papie tangi mingi na bible mpo na ngai bilaka esili to nini na gando seku mongongo ekabuki ngai nalingi nayeba nini ezopekisa yo osalela ngai soki mpe lisumu loba netubela pompasi oyo nazokoka lisusu te soki mpe ya baboti to mpe bakoko na ngai banzekulusu makiloso paki mpo na ngai tout est accompli maloba na yo oni ya ngai likambo yesu azangi solution nayebi ozali elika ya basantu nyonso motema ebona se yo lokolo ya bomoi naga oyo esalaka ngai pasi na motema ekulusu omemaki yango yesu wana nzambe bikolata mosisa oyo nyonso elebisaka ngai zala papa nazala mwana oluna yo eboka ngai olana rekete kongola loboko likolo yesu azali awa oza malade simba epai ozobela simba epai ozobela ndima kondima ebendaka nguya na nzambe lokola ima tia kondima yesu akobikisa yo okoki koloba kolo bikisa ngai ya koloba mehe nakokisa yango deja na ekulusu ntango ngai nagangaki nyonso ekoki me ezalaki mpo na yo yesu abetamaki na mapipi na ye yo obikisamaki yango alobi na yo ndima kaka crois seulement tout est possible à celui qui croit ata natangi kombo ya maladi oyo ezotongisa yo te maladi nyonso eza demo ntango tobengani demo maladi wana oyo eza na kati na yo meme oyo minganga bayebi te kombo na ye demo bato ya sianse nde bapesa bakombo yesu apesi biso bokonzi tobenga na bademo alo tia kondima kolo yesu nzambe munene nzambe oyo ya solo yo nde oteyami awa parce kalosi atei liloba na yo yo nzambe immuable obongonaka te ozali motindo moko lobi eleki lelo mpe libela na libela opambolaki lobi okopambola lelo obikisaki lobi okobikisa lelo opesaki baptême du Saint-Esprit lobi okopesa baptême du Saint-Esprit lelo olimbisaki lobi okolimbisa lelo bana na yo bayoki liloba bamikitisi baleli batandi mitema na bango liboso na yo kolo na lola nzambe na nguya nyonso kolo yesu longola sale te na mitema ya bana na yo balingi yango te tolingi sale te tolingi lisumu te me tolingi bonzambe tolingi molimo mosoto
Tolingi Yesu na mitema. Au nom de Jésus. Nguya nyonso mondanité. Bima na bomo ya bana nzambe. Molimo ya Kobo. Molimo ya Bondumba. Bima au nom de Jésus. Milimo mabe. Kouta na bokoko. Au nom de Jésus. Bima kende na lejezari. Milimo ya Lokuta. Moyibi. Kanza. Bima au nom de Jésus. Milimo ya Lolendo. Bima au nom de Jésus. Milimo mabe nyonso. Oye kokanite na liloba na nzambe. Molimo nyonso contraire na Saint-Esprit. Au nom de Jésus. Bima na bomo ya bana nzambe. Bima na bomo ya bato. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bino milio mabe ya maladi. Bokoti na kati ya banzoto. Banzoto ezali banzoto na Yesu. Ezali ba temple na Yesu. Na bokonje ya liloba. Na kombo na Yesu. Na deloge bino. Bima na banzoto oyo. Kende na bisika bikaoki. Ezali pene ba kolanda na radio. Na télévision. Au nom de Jésus. Bima na zoto ya batoyo. Maladie nyonso. Bandana mutuki no makolo. Bandana suki kino linzaka. Au nom de Jésus. Bima kende na leliezari. Maladie ya kobwakela. Kouta na kindoki. Kouta na magie. Kouta na bokoko. Eza na ba flèche. Au nom de Jésus. Bima na zoto ya batoyo. Kende na leliezari. Malaria. Grippe. Typhoïde. Fièvre jaune. Au nom de Jésus. Bima na bazoto ya batoyo. Bokele na leliezari. Maladie ya misu, cataracte, glaucome, myopie. Bima au nom de Jésus. Kende dans les liaisarines. Trouble de comportement. Liboma. Au nom de Jésus. Bima dans autres bateaux. Kokena bisika bikaoki. Bademo ya kunda. Bademo ya deuxième monde. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bima dans autres bateaux. Kende na bisika bikaoki. Maladie ya matoi. Yakopoma matoi. Yakopolisa matoi. Bima au nom de Jésus. Démon sourd-muet. Bima au nom de Jésus. Maladie ya mino. Carie dentaire. Bima au nom de Jésus. Kende na bisika bikaoki. Maladie na mongongo. Ezala angine. Ezala barime. Ezala grippe. Au nom de Jésus. Bima na zote ya bato. Bokena bisika bikaoki. Maladie na kingo. Eza la goitre. Bima au nom de Jésus. Kende dans les liaisarines. Maladie na kati ya tolo. Maladie na estomac. Maladie na kati ya motema. Maladie na ba poumon. Maladie na foie. Maladie ya rate. Au nom de Jésus. Bima na zote ya bato. Bokena bisika bikaoki. Au nom de Jésus. Maladie na pancréas. Au nom de Jésus, Bima. Kende dans les liaisarines. Maladie à mixopore. Occulsion intestinale. Au nom de Jésus. Bima kende dans les liaisarines. Maladie à barin. Insuffisance rénale. Calcul na kati ya barin. Au nom de Jésus. Bima kende dans les liaisarines. Maladie à opération. Hernie. Appendicite. Kyste. Myome. Fibrome. Au nom de Jésus. Bima. Kende dans les liaisarines. Au nom de Jésus. Maladie à cancer. Cancer et à foie. Cancer et à makila. Cancer et à cerveau. Cancer et à foie. Cancer et à prostate. Cancer et à matrice. Cancer et à mabele. Au nom de Jésus. Bima. Kende dans les liaisarines. Au nom de Jésus. Yomoli o mabe à cancer. Bima dans autres bateaux. Kende dans les liaisarines. Hypertension. Yo moli o mabe ya hypertension. Moli o mabe ya AVC. Au nom de Jésus. Bima na bazoto batu. Kende dans les liaisarines. Kozonga sote na zoto ba. Na bengani diabète. Yo moli o mabe. Ya kotombo ki sa cycle na kati ya zoto. Oza créateur te. Jésus est créateur. Yo demo ya diabète. Na autorité ya parole de Dieu.
Au nom de Jésus. Bima. Bima dans notre bateau. Au nom de Jésus. Kende dans les liaisons. Koso Galsoute. Demoya Kosu Kosu. Au nom de Jésus. Bima dans notre bateau. Et dans la tuberculose. Formez-nous sur la tuberculose. Tuberculose est ma poumon. Tuberculose est mi quoi. Au nom de Jésus. Bima dans notre bateau. Kende dans les liaisons. Yomoli Omabe ya sida. Yo sida. Au nom de Jésus. Bima dans notre bateau. Bima au nom de Jésus. Kende dans les liaisons. Au nom de Jésus. Hypotension. Au nom de Jésus. Bima dans notre bateau. Kende dans les liaisons. Maladie hépatite. Formez-nous sur hépatite. Au nom de Jésus. Bima dans notre bateau. Kende dans les liaisons. Rhumatisme. Au nom de Jésus. Bima dans notre bateau. Kende dans les liaisons. Démon ya goutte. Maladie ya goutte. Au nom de Jésus. Bima dans notre bateau. Kende dans les liaisons. Kozonga soute dans notre bateau. Démon ya ba pota dans notre. Mikosa dans notre. Ba makwanza dans notre. Au nom de Jésus. Bima dans notre bateau. Kende dans les liaisons. Et la maladie a percé. Au nom de Jésus. Bima au nom de Jésus. Kende dans les liaisons. Kozonga soute. Moli Omabe ya paralysie. Buka buka. Au nom de Jésus. Bima dans notre bateau. Kende dans les liaisons. Démon ya ba infection. Et la infection sexuellement transmissible. Au nom de Jésus. Bima dans notre bateau. Kende dans les liaisons. Moli Omabe ya combat. Stérilité. Au nom de Jésus. Bima dans notre bateau. Faut que dans les liaisons. Kozonga soute dans notre bateau. Impuissance sexuelle. Au nom de Jésus. Bima dans notre bateau. Faut que dans les liaisons. Kozonga soute. Au nom de Jésus. Maladie ya kobokela. Mbasu. Yo demo ya mbasu. Bima au nom de Jésus. Kende na biska bikaoke. Demo ya maladie ya panzi. Bima au nom de Jésus. Kende na les liaisons. Demo ya matuku. Demo ya engongi. Demo ya maladie ya ndobo. Au nom de Jésus. Bima na bazote bato. Boke na biska bikaoke. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Maladie nyoso. Ata on ataki kombote. Bozaba démon. Nabokonji eliloba. Au nom de Jésus. Bima na bazote bato. Boke na biska bikaoki. Kolo Yesu. Nzambe munene. Loboko na yo ezamo kusete. Loboko na yo. Ekitawa. Esimba mobeli. Babeli nyoso babika. Au nom de Jésus. Bakanga bibakangolama. Au nom de Jésus. Nabengani yo molimu ya liwa. Oyo zotambola na bato na nzoto. Oshi okoti na banzoto. Au nom de Jésus. Bima na banzoto ya bango. Kende dans les liaisons. Au nom de Jésus. Mari de nuit. Femme de nuit. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bima na bomo ya bato. Kende dans les liaisons. Mari de nuit ya kindoki. Ya famille. Koute na bo tata. Na famille ya bo mama. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bima na bomo ya basio. Bima na bomo ya basio. Et la bino ba femme de nuit. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bima na bazote ya bato. Boke na Eliezari. Au nom de Jésus. Yo Satan. Bino ba démon. Yes olonga ki de kulus. Abeta maki. Na mapipi na ye. Bato yo babiki samaki. Na makila na ye. Asomba ki bato yo. Satan. Ba démon. Bozana makokite. Yako kanga bato na prison. Au nom de Jésus. Nabuki ba prison. Au nom de Jésus. Nabuki prison ya maladie. Nabuki prison ya blocage. Nabuki prison ya freinage. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nabegari ba démon. Ba démon ya mai. Ba démon ya zamba. Ba démon ya mipepe. Ba démon ya deuxième monde. Au nom de Jésus. Nabegari milio mabe. Ya ba nyoka. Ya ba koi.
ya banyau, milimo ya mbwa, milimo ya miserekete. Au nom de Jésus. Bima, kedere desari. Bima na bomo ya batu. Na longoli botutu. Ba malchance, malédiction. Au nom de Jésus. Bima na bomo ya batu. Na longoli bilamba mwindo. Au nom de Jésus. Ba masque ya mwindo na bilogi na bango. Au nom de Jésus. Na kati basinga. Basingo ekangi maboko. Ekangi makolo na bango. Po makambo na bango esimba te. Au nom de Jésus. Na brise ba chaîne nyos. Au nom de Jésus. Na bengani molimu ya kindoki. Kindoki ya koleisa. Kindoki ya kobokela. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bima na bomo ya bato. Au nom de Jésus. Bato bandimi Yesu. Bato bayambi Yesu. Bible lobby. Vous connaîtrez la vérité. Et la vérité vous affranchira. Bato bayoki solo. Bayebi solo. Bandimi solo. Na poko ya lelo. Na proclamer délivrance là-bas. Au nom de Jésus. Bato bakangolami. Au nom de Jésus. Bato babikisami. Au nom de Jésus. Bato bapamolami. Seigneur Jésus. Bato bazaya yo. Oyebi mitemo yo simbami. Oyebi mitemo eza kobelela. Mitemo yo tondi na posa na yo. Yo Zambé. Zambé ya pate compte. Yo Zambé ya Saint-Esprit. Véritable Saint-Esprit. Kitawa. Tondi sabana na yo. Nanguye molio mosanto. Badala rempli. Baptisé. Scellé. Ouais. Na véritable Saint-Esprit. Na âme na bango. Badala sauvé. Au nom de Jésus. Badala vie éternelle. Au nom de Jésus. Merci Kolo Yesu. Pour Pamboli. Pour Kangoli. Pour Bikisi. Seigneur Jésus. Batindi bilamba awa. Kolo na radio oyo. Na mikande ezali awa. Biloko nyonso batindi awa. Na simbi yango na maboko na ngai. Me na sengi loboko na yo. Oya nguya. Esimba bilamba oyo. Ekokende yango na nzoto ya babeli. Babeli babika. Au nom de Jésus. Bapare tina mi weza la réparer au nom de Jésus. Bible tina mi webuli sama au nom de Jésus. Ba enveloppe ya misolo yo ebuli sama. Ata misolo ngo emonani muke. Mais mbota bénéfice. Seigneur, namoni ba photo et awa. Oyebi pourquoi batindi ba photo. Na kombo na Yesu. Kokisa. Tina oyo ba photo yetina bia. Soki bazo bela bikisa. Soki balingi mayele pesa mayele. Nasimbi meme. Bule ni lo italia. Bilo konyoso ye yao. Na senge simba na nguye na Yesu Kristo. Kokende yango na nzoto ya babeli. Babeli babika. Bilo koye kozonga yango. Tina oyo batinda ki kokisa. Merci mon Jésus. Merci na yo. Nzambe ya Batoma. Merci na yo. Nzambe ya William Mario Branham. Merci na yo Nzambe ya Beka. Merci na yo Nzambe na biso. Merci. Pambola mosali na yo. Pasteur Carlos Baruti. Tondi sa lisusu koleka. Pakola lisusu ye koleka. Tango nyonso akote le mapona kote ya. Azala une grande bénédiction pour le peuple na yo. Pour élever, pour soutenir la main puissante. Merci pour Yesu. Pambola badimi ba offrande. O bana na oba memela kiyo. Pa pamboli la na bana yo. Ela na bisala, ela na bimbongo ya bana yo. Merci pour Yesu. To pamboli aseme. Pambola aseme. Pambola bana nzambe aseme. Surtout ba bana ko soutenir liloba na yo. Na présence na bango. Na badimi na bango. Na ba offrande na bango. Baka ukate. Bakere la terre.
bazala mikila te, bazala mitu. Topamboli Israël le peuple na yo. Topamboli épouse na yo partout à travers le monde. Topamboli famille Branham. Topamboli paka na biso baruti kaso. Merci. Tonimi oyoki. Tonimi okokisi. Posa ya moko moko ya bana na yo. Pena nzela ya bozongi. Yo mwanje na Yahweh. Likozi na moto. Potambola na bana na yo. Kino bakoma na bandako na kimia. Baye bazana ba opito. Loboko na yo Jésus. Esimba bango. Bobeli babika. Bebe bazobela na bandako. Loboko na yo esimba bango. Merci tata. Tosi. Kole quand même autosenga. Poto sengi na konima. Na kombo moko. Kombo eleki lokumu. Kombo eleki nguya. Kombo ya nzambe oyo bongo na kate. Kombo ya le plus beau d'entre 10 000. Kombo na Yesu Kristo. Amen. Merci Seigneur Jésus. Yesu koiko bete la Yesu maboko makasi.